Mesdames et messieurs, bonsoir. Bienvenue ici dans votre magazine d'actualité générale. Partout, Bozo Kazwa Rolanda Bisso, Bana États-Unis, Bana Canada, Bana Goma, partout, Bozo Kazwa Rolanda Bisso, na Lelabino, Kitoko Yowapi, Ngayo Yo, Mutubo préféré, Pebo Pona, Tonto Cielo Nabino, Yeyo. Pas de question de guerre contre le Rwanda. Wanezali. Maloba mokonzi mboka boyebi ki ayali ngaka mingi diplomatie, c'est-à-dire que luka paix entre plusieurs états mena ndenge ya kimia po boyebi situation ya mboka ezalaki occasion pona mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a brossé situation nyonso ezali ko déranger ba congolais ezalaki devant ba journaliste. Mokonzi mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo bondi melanga zalaki devant ba journaliste awa pona ko évoquer bondi melanga situation ya République démocratique du Congo fachi a brosser makambo nyonso ezali ko déranger mboka situation sécuritaire makambo économie par attaque yango te na vie sociale ya ba congolais nyonso ezali ko déranger bana mboka fachi a brossaki yango d'abord esengeli ko yoba ke makambo tali bitumba ya est ya République démocratique du Congo fachi a reconnaître armée congolaise ezali bongo komata de puissance à puissance ya ko sambate lokola garant de la nation azali ko insister surtout dans makambo tali paix ye lokola azali na kibokonzi akotikala jamais kolala pongi soki este ezali toujours menacé paix surtout likambo tali respect ya ba corps bondi menanga ke fachi alobi yango République démocratique du Congo jamais tikala ko violer ba corps régionaux to pas internationaux mais au contraire batu mingi ba violer ba corps eza ba Rwanda na ba pays voisins misusu yoka communication oyo. Restez serein, calme. La maison est très bien gardée, la diplomatie est bien tenue, la victoire est certaine parce que nous sommes du bon côté des choses, de l'histoire. Nous n'avons fait de mal à personne, nous avons tendu la main à tout le monde, nos 9 voisins, nous avons voulu la paix avec eux et surtout aller sur des projets économiques, des projets de développement plutôt que des pillages et massacres de nos ressources et de nos populations. L'isolo ya gouvernement oyo babengami bongo déjà gouvernement démissionnaire, c'est-à-dire gouvernement ya Sama Lukonde oyo bawutaki kokocha bongo lettre na bango ya démission kokamwa ndenge bazali ko assumer lisusu ba faire courante facha lobby ya tikali jamais ko violer constitution donc gouvernement a été déclaré bongo démissionnaire même bazali toujours ko assumer ba faire courante na bango a préciser lisusu que ministre ata mokote ou azali en même temps député azali ministre a kozata un likuta na niveau assemblée nationale. Le mot est trop fort. Je n'ai pas l'impression d'avoir violé la Constitution. Pour moi, le salut du peuple, c'est la loi suprême. Et en ce moment, vous êtes témoin, vous entendez les questions de vos confrères. Le pays fait face à une situation particulière. Mais il n'y a pas que la situation sécuritaire. Il y a d'autres éléments. Je parlerai par exemple de la situation financière. Dans quelques mois, nous allons terminer la revue du dernier programme avec le FMI, la 6e revue. Mais c'est un moment historique et hyper important pour la République démocratique du Congo. Et vous voulez qu'en ce moment, parce qu'il y a eu un règlement que je ne critique pas, que je ne condamne pas, à l'Assemblée nationale qui exige au ministre de se déterminer dans les 8 jours, vous voulez que nous mettions le pays en difficulté, dans une situation de fragilité. J'ai une nation à sauvegarder. Alors, pour que ça ne se fasse pas dans l'abus, c'est-à-dire qu'il y en ait qui mangent au gouvernement et qui mangent à l'Assemblée nationale, on a dit, OK, les suppléants s'occupent de chauffer le siège pendant que les ministres sont au gouvernement pour continuer leur travail. Hey, Keyo! Tracasserie na Kinshasa lisolo ya ba wewa na ba policier comme le la puku na niao. Bondi menanga ka depuis ba konzi bazwa ki décision bana wewa ba okota susu gombete mikoloyo soki baye mbutu loko awa toza na veni tombalba botela mambeleki. nyonso ebandaki na décision oyo bakonzi bazwaki ya kopekisa circulation ya taxi moto na kati ya commune ya Gombe. Kasi application ya mesure oyo sur terrain na yebisa yo ekomi nde likambo entre ba policier na ba wewa surtout na croisement ya avenue Tombalba na province
awa nde komi bilanga ya babiro de po degré ya torture bawewa bazozwa oza na ide te. Tala eloko esalami awa babiro de na tenue civile bakangi jeune oyo na moto na ye azalaki na client likolo chamvule bimi babotola ye contact ya moto yango yo bazokende nango kwenkwen batia yango mopanzi basolola mbota likaso epesama kaka ndenge ezalaka. Eleki minute mingi te wewa mususu yeyo bakale kaka na même endroit na avenue Tombalbay. Babiro de bayela ye ebele nzoka ekomi nde cop mobimba bazosala na bachauffeur ya bataxi na place baye na mutuka ya la police po na kosalela baintervention bango bakomi koya na bataxi ketch po na koyeba kose maske batu baye bateke bazoya kokanga bawewa basimba mwana mobale batu na nzoto bazobenda ye bango nyonso. Imagine bango baze ebele boye ye aza ye moko misusu babimisi likanisi bakende na ye na kan lufungula kasi oyo alati elamba ble alobi soki bakende na ye na kan ntango mosusu akobenga baintervention ekosalema mbongo ekobima mingi te baforce ye kaka ndenge bozali komona bakoka ye nde ekokoka kasi po bakotisa mwana mobali oyo na kati ya mutuka ezalaki facile te po aza très résistant. Suka bareisir kokotisa ndeko na kati ya mutuka tala mususu wana akanga portière so mususu oyo alokoteli lipapa oyo ekweyaki na se ya mutuka batu bazalaki pembeni baye bazomeka konegosie po batika ndeko mobali basaleli sentiment bakangaka mutuka te bakangi bango wana bademare bakei moto yango etikali biro de mususu oyo abandi deja kobenda yango po bakende nango na kan lufungula population a résisté nde ya koresiste po kaka moto oyo etikala ndenge bomoni yango boye oyo ezali une manière ya kointerpele bakonzi ya ville ya Kinshasa po kopekisa circulation ya moto na komini ya Gombe eza nango mabe te kasi application ya mesure oyo ekomi kosalema avec beaucoup de violence mikolo eleki likolo ya kolanda bawewa cliente moko azalaki likolo ya moto ariskaki liwa kaka na même endroit lelo lisusu ba même scène yango ezo se répéter yango babiro de boyebaka tangu boza na nzela kointerpele bawewa eza synonyme ya tracasserie te yaka nini eki. Désormais TVC médical mususu ya kitoko ezali wana na Luanda. Docteur Benjamin Tatete na madame Violette Tatete bana Luanda bino bat boza problème ba mbasu na malade ndenge na ndenge ya rotungisa mezalité ko ya Kinshasa te fanda na ba ko traiter po TVC médical eza wana. Nouvelle pona bana Luanda bana Ngola mobimba lobiko ekoteli bino na lopango lobiko eyeti na Luanda obela kambasu opota ya diabete pote silaka te tika na yebisa bino Docteur Benjamin Tatete ayeli bino pona kopesa solution na inquiétude ya ba problème ya ba pota. Désormais TVC médical ekomi na Luanda boya na bapota ombasu opota ya diabete po nzambe ya mbaswa ye le Docteur Benjamin Tatete yoke loko yo. Estamos agora com uma campanha de rastreio vascular dos pacientes com insuficiência venosa, pacientes com pé diabético, pacientes com insuficiência venosa, pacientes com hemorroide, pacientes com linfedema. Estamos com uma parceria entre a TVC Medical e a Cura Ferida, cá em Luanda, para fazer esse tratamento. Há muitos pacientes que têm feridas que não curam, dificilmente curam. Por quê? Porque não foram tratados a causa. Então, com essa parceria entre a TVC Medical, vamos fazer tratamento com cirurgia de radiofrequência, que vai curar muita gente que tem problema de insuficiência venosa, pacientes que acham que têm tala, mas não, pessoas que muitas vezes estão há muitos anos com essa enfermidade. Aqui na Cura Ferida atendemos em torno de 30 a 50 pacientes por dia pacientes com ferida. E com essa parceria entre a TVC Medical lá do Congo e a Cura Ferida de cá de Angola, vamos poder curar muita gente que tem problemas de pé inflamado, de edemas, de insuficiência venosa, de úlcera venosa. Muitos que têm problema de hemorroide também vamos tentar tratar também aqui.
na Cor África. Então será um projeto muito grande. Estamos aqui a ter essa parceria. Está ajudando muita gente, vai ajudar muita gente nessa fase. Yango to sepeli lelo ko pese bino sango malamu ete ndenge tozalaka na Kinshasa na TVC médical tozali na centre spécialisé na Angola oyo ekambami na ndeko Viera Joao aoyo azali na kati ya Luanda baye bazina bandeko na bango na Poto baoyo baza na bandeko na bango na Angola boya service moko ya malamu ezali tokobanda kobeta sete tokolomba ti tokosilisa makambo tobengi bokono ya mbaso yango lelo tozali na Luanda na compte ya fondation Tatete oyo ekambami na Dr Benjamin Tatete na Madame Jolette Tatete. Papa mama ozalaka na Luanda ozalaka na Mbanza Congo ozalaka na province Songolo to Pakala ndeko na yo aza na mbasu tika na yebisa yo mbasu eza kindoki te po Dr Benjamin Tatete abetaka yango dada na ata mukie ozwi solution pusana oya kozwa traitement ya mbasu na ye moko génie ya République démocratique du Congo don béni de Dieu oyo aye kopesa bino solution na problème ya bapota ekeyo oui. Nzambe mpona nini boye na bomoi na ngai olingo te ngai nini nzambe na ngai bafamille bonyoma na famille ntumba bazali na mawa ya koyebisa na bandeko baninga pe bayeba na bango liwa ya ndeko na bango ya mwasi na kombo ya Grâce Wando Mendela oyo akufaki depuis le 7 février suite ya complication ya postpartum. Programme ya matanga ebongisami bongo boye dimanche 25 février 2024 veillée mortuaire usala mibongo à partir ya 19h na salle Kenaya oezwami bongo 6 avenue Bobozo numéro 18 na route poids lourd référence hôpital Akram na Poma. Lundi 26 février 2024, levée du corps na morgue hôpital général de référence ex-Mamaye Mopé exposition et Kosale Makaka sur place à partir de 9h. Enterrement ezali bongo prévu na cimetière ya chemin de paradis na commune Nyantsele. Pébin à consolation et Kosale Mabongo na salle Kenaya oezwami bongo na Bobozo numéro 18 na route poids lourd référence hôpital Akram na Pont Matete. Communiqué oyo epesami pona mutu nyonso ayebaki Grâce Wando Mendela. Lutte contre la corruption IGF asali message papa Gilles Alingete tala osala musala kitoko soko zalaki kala memboko esekenda musika. Nous sommes à l'Office national des logements où s'est déroulée la cérémonie de la remise et reprise entre le directeur général sortant qui n'a pas bien travaillé selon les agents et cadres de cette entreprise. Remise et reprise na Office national de logement ONL na Mokuse et salami entre DG sortant oyo a travaillé qui m'a bé pour selon ba agent pe ba cadre ya entreprise oyo nde batalisi. Désir. Soko sadila kimboka bien. Mbelo bimi na humiliation yuté. Monsieur. Chef. Bima na mutuka. Garde. Zo volant. Chef. Bonjour. S'il vous plaît, DG. Fructueux mandat. Merci. Plein de succès. Merci. Pesanga kalito DG. Soki na yebisio makambo na mona na entreprise oyo. Batu mususu ata mboto balopesa babote. C'est pas pour rien que je suis là. Naebi Nyoso. Tofani la Mboka. Naye ko présenter bino Mel Soso na lea. Pardon? Mel Soso. Aza fournisseur na biso monene ya sima. Alors alingaka présenter bino ba civilité na ye. Ok. Je vous écoute, maman. Papa, ngai na lubaka pamba te na bakala masoro. $100,000. $100,000. Oui. Pour la civilité. Ouais. Maman, sikoyo, tango bimisi $100,000 pour qu'on récupère en négni. Non, c'est là où moi j'entre en action. Ah bah, pas de petites surfacturations. Surfacturation. Oui. En conclusion, tous les fonds mis à votre disposition ont été bien justifiés. Nous vous félicitons pour votre bonne gouvernance. Merci beaucoup. Ministre de Logement, Monsieur Bokabela Bodo Rock. Tala Muninga, Amatie,
soko saki musala malamu mbele matiti Ministre des Idées. oya kovandela nga na chômage Jean-Marie Ngaki Kosi Basa. nyongi yo nyonga yo ndenge onyongisa mboka yango mboka mpe nyongisi yo tosalela mboka ezali message ya inspection générale des finances IGF na mokuse pona kolite contre corruption pe détournement ya badenier public toli ya pete yeba kosalela ete ya yo ekei Winner.bet présente Winner Loto. Nini wana bozo beta. Winner. Bonsoir à tous, je n'ai qu'un seul mot à la bouche ce soir, magnifique. Comprenez qu'il s'agit de nos jackpots de ce jeudi 22 février 2024. 11 155 000 francs congolais pour le Win 4, mais aussi 47 792 000 francs congolais pour le Win 4 double. Pour le gagner, vous fallait choisir 4 bons numéros sur vos tickets. L'avez-vous fait? Si nous passons au tirage, et bonne chance à tous. Ceci est un tirage qui se déroule sous les vigilants d'un huissier de justice, des officiels Winner Loto, mais aussi d'un public témoin. D'entrée de jeu, on accueille le 41. Notre premier bon numéro. Le deuxième bon numéro à présent, le 5. En troisième position. Madame, monsieur, la machine nous sort le 20. Et pour finir complètement ce tirage, le quatrième et dernier bon numéro, le 14. Rêvons à la combinaison gagnante. Sur vos tickets, madame, messieurs, il fallait trouver le 41, le 5, le 20, et le 14. Avez-vous trouvé cette belle combinaison depuis chez vous? Si oui, je dis félicitations. Sinon, avec plaisir, je vous retrouve prochainement. Prenez bien soin de vous. Au revoir. atambolaka na bamotorola ebele lokola radio ya futa ata tikete soko kangi alobi te naza soda nzoka azalaki très suspect botala batie maboko. papa oyo omoni nkombo na ye vie Pierre soki otali ye na libandi aza nango aza mpe kimia wa okondima te ke ye nde awuti kosala makambo ya somo oyo bakangeli ye poinso ya suka mbundu na quartier 3 na Masina ewuti kotia ye maboko po aza élément à craindre très dangereux na ndenge akosakana te nzoka papa Pierre anyokolaka nde bareceveur na bamotorola oyo moni donc soki akoti na bisi ya bato afutaka te receveur soki aboki misu na maboko na ye amoni bamotorola oyo moya esenga ye mbongo eza te ayebi ke aza mbila nzoka luvunu lokuta ntango la polisi emeki kointerpele ye alobi ke awuti Kindu na Manyema aye na Kinshasa po akutana na chef de l'État nzoka lokuta kaka ndenge bakangi ye boye baversion ekomi ebele bato bayebi ye baye kocharge na la police vie Pierre ndenge omoni ye boye odele ekotambola na trafic d'influence aza mpe tokotuner munene okondima te awuti koengrose mwasi enoko na ye naleki na ye atia po akima ça fait 2 mois déjà depuis makambo yango esalama amonanaka lisusu te kasi ti akima Kindu aya awa na Kinshasa eza po asevada na prison na dossier ya viol bakondanaka ye na 15 ans de prison kokamwa ndenge aza boye na la police ti bakangi ye boye bazoyeba te basala na ye nini yoka communication lokutanga aza messager ayebi ngai te mi mission na ngai eza ya nzambe apana lipango pa utilise te aye kokuta ye lisusu motakala ndenge babota ye na mwasi ya neve na ye ayaki ke aye kosambelela ye ke azali mosali na nzambe akima na évasion ya mwanasemi na prison na dossier ya viol donc cet monsieur problème na ye eza grave makasi donc aza mokonzo détruire en tout cas bato ye boye non seulement azoconstitue danger pour la société kasi ezosenga la police equestionne en profondeur mpo na koyeba nini nde tindaka ye asala makambo asalaka ekei kala ezalaka na Kinshasa soko otamboli tala mabaku me lelo mabaku ezalaka susu te mpo na nini mabende nyonso bayange bakoma ovuvula yango bakoma koteka yango donc mabende tosomba article 15 ya banoko nyonso ya Kinshasa yango oyo tozali
na Makaya Tombo na komina Mongafula esika wapi toyaki kokuta ba jeune oyo bomoni basalaka cop ya koteka mitraille veut dire basalaka cop ya koteka mabende donc bango nde baza ba oyo babelelaka mabende tosomba basombaka misusu na moins cher misusu pe balokotaka yango oyo bango moko babengaka matière nde bayaka nango awa na depo ndenge kaka bomoni bamemi yango na nsima bavandelaka yango boye na bamarto na maboko babandi kobuka bamabende pona kokabola yango babuki bazwi cuivre batie mupanzi mususu pe babengaka yango jaune ya rouge pe ezalaka babateri pe bakarte na biloko mususu nde bakomaka na etape ya kopeze yango pona koyeba soki Caleb ayaki na 30 to 50 kilo na compte na ye pona koteka ba mitraille na nsima bakendaka nango na usine kuna na 17e rue esika wapi bakendaka koteka yango po kuna nde basalaka banzungu barre de fer bijou pe biloko mususu place tobunda tozogisana tosala balongi toyiba topefra na biso bimakope mosu ya libongi tozwa masa mfama bisa tobosonga famille tobosonga bolebolo maboto na biso longonya na bino bajeune ya Makaya Tombo awa na Mongafula po boza bakourage boboya na bino kosimba machette bozwa musala ya koluka koteka bamitraille yango nde moyen de vivre na bino nzambe akozanga te kopambola bino luka olia na motoki na yo eya normal ekei quartier nzuzu wambo motoza na commune ya Masina tu toboki bandeko bayo toka mai metika to informer ke bandeko ya régie des eaux population ya Masina bazo souffrir makasi surtout na likambo etali mai quartier 3 Masina Petro Congo pe sans fil heureusement que tu toboki boyo bongisa mais bo pesa bon pe mai si oyo bozali komone toboki boyendema ezali kopepa ezali bongo ya régie des eaux kasi lokola population ya quartier Nzuzi Wambombo na commune ya Masina bazalaka na problème sérieux ya mai la majorité mapango kotoyo ba robinet ekoma setika podium mai ebimaka nango te kaka ndenge balobaka parfois le malheur est bon bamona kaka boye tio ya régie des eaux etoboka population mbala moko bakoma koya kotoka mai awa nde bozali komona bamama na ba jeune fille bazosokola bilamba pe bazosala misala ya ndenge na ndenge na mai bana bazosokola nde bozali komona bazosaka na mai bazosepela po awa mai ekoma nde diamant donc ndenge bozali komona boye population bazali kouta na 4 coins ya quartier oyo bango nyonso pona koya kotoka mai awa ezala mikolo ezala bana bazali oblige kotambola trajet komema bakilo pona koya kotoka mai yo ya communication na lembi kotoka ba mai eza te mai pasi kobaye vraiment na mboko oyo titunga na pose kuto ya kishasa sidenga nazo ngatambuka esa bila ebima tosufri tapi na mikanti tina se kuna na matangomba wana pona mai population ya quartier Nzuzi Wambombo na commune ya Masina basengisi eloko moko na bakonzi ya régie des eaux baluka nanu moyen bakanga tiyoyo de façon ke mai na barobinet ezongela kobima po kotika bango boye eya normal ata mukete mai ekomi pasi tala sikoyo bango nyonso baya ko se retrouver awa esika tiyo ya régie des eaux toboki eya nini eya normal te bakonzi ya régie des eaux eza manka gagné po bango pe baza babone na bino tango ba consommer mai te bafuta facture ndeni ya nini keyo oui Etoile Niemba azo souffrir makasi na likambo etali timer eza nanu mukie abeli na bandeko ya bonne foi ba mera osala geste po esunga ye azwa ba soins appropriés. Kombo na ye Etoile Niemba âgé ya 8 ans asengi lisungi po azali ko souffrir makasi na timer ya lisu maladi oyo bandaka mokie neti ya polo mama na ye tie chloramphenicol na misu na makanisi ke kosila ebandi kovimba neti likambo mosusu ekomi kotangisa mai ti baparent na ye bamoni ke ekomi grave bamemi Etoile na hôpital
akoti scanner basali examen nyonso résultat yango yo confirmé que maladie oyo ezali kotungisa mwana eza bongo tumeur recommandé bango ke mwana leka na opération po balongola ye tumeur yango kasi ya pasi eza ke après opération olie elongi ya mwana ezonga normal au contraire ekomi lisusu kovimba koleka ndenge ezalaki liboso lisu ya mwana evimbi kasi kovimba ya lisu esangani na litama ebebisi ye minu kolia na ye komi na pasi mwaye akende ata klase eza lisusu te tala yo moko lokola makila ezobima ye na monoko azwi basin atie pembeni atie mai nsima ye moko bandi kolongola makila oyo ekangami ye na minu pasi pe mawa awa ezosenga etwali aleka lisusu na opération pour la deuxième fois kasi famille makoki eza te yango babeti porte na bato nyonso ya mitema malamu oyo bakotala baimage oyo bayeba kosunga etwali po aleka na opération et surtout ke aza nanu mwana mokie avenir eza molai ndenge omoni etwali boye aliaka lisusu te po monoko nyonso ebeba masi ya tumeur ekanga ye minu ebima ye ntina zolo ata kopema na ye nyonso ekoma na difficulté bato ya mitema mawa soki bosungi mwana oyo aleka na opération nzambe akozongisa ye ebele ekei koma kolo lopango na 1300 to pe 1500 na mbongo ya mikate mbongo ya chombo yo lingo pe iPhone welelaki osoma mabele yango wana occasion n'est pas ratée. nani yango alobaki ke kosomba lopango ezalaka kaka masolo ya barishe lokuta monene po lelo oyo soki ozali kovivre kaka locataire eza volonté na yo grâce ya apôtre Ange Musasa oyo aye kofacilite bino tashe kosomba lopango na 1300 pe 1500 $. Oza mobimba soki kaka opesi avance ya 300 $, remettre lopango na yo kitoko mbongo etikali okobanda kofuta malembe ti ekosila po na 1500 $, avance ezali bongo ya 500 000 etikali okobanda kofuta malembe batu nyonso bozali komona oyo bango deja bakomi bakolo mapangu bazali kozwa mapangu na bango nde bozali komona na esengo kosakana te yo communication lelo kosomba lupango eza isu likambo ya 60 000 $ te atoza na poto atoza na Kinshasa kaka na Kinshasa awa na komini ya Nsele bato bazozwa mapango 15 mètres sur 20 na 1200 $ seulement okipe kofuta yango ndambu so mutu apesi avance ya 300 $, toye na ye awa topesi ye mapango alors oyo etikali abando futa malembe panda inani toza pe na mapango ya 20 sur 20 wana ezali na 1500 $ seulement opesi avance ya 500 $, etikali abando futa malembe panda inani donc na temps toza yanga apôtre Ange Musasa nazosunga bato bazwa mapango soki okufi locataire c'est que yo moko nde ndoki ya vino moko Concession Musasa eza nango esika kobunga te na komini ya Nzele na quartier D3 na 4 tout juste kaka soki oleki njili brasserie kasi mpona kokutana na bango biro ezwami bongo na numéro 176 avenue Kalembelembe référence rond-point Willery oza mobimba oyo wapi to pe okoki kobenga bango na numéro ezali affiché tala ya kosamba eza te lelo na Kinshasa plus question ya kozala locataire po mapangu ezali kotekama na 1300 na 1500 $, oyo eza elonga te elonga keyo oui tokende na Congo central na village Kimbweti botala papa na biso oyo donc ye chasse soka koti zamba abomaka nyonso na lionso akuteni to lui akufi Papa Dingituka Salomon, autrement appelé ex-Kwami, aza grand chasseur na ndenga mukete. Équipe ya Kelboul Mag eye ko surprendre ye awa na musala na ye na village Kimbweti na Congo central azo sala chasse. Bota la ndenge ya bandaka na munduki na maboko miso eza kaka likolo pona kotala banyama. Aluki alembala moko abeti masasi toto ale tangu kaka nyama kokwaya nde aye azwi yango amesana kokota zamba na bambwa na ye mibale oyo bomoni bambwa ya chasse moko kombo na ye mopaya mususu kombo na ye kimia
tellement que mai na village Kimbweti ezalaka te nde bomoni ndeko chasseur oyo azomela mai ya source ya village Kimbweti na makasi asali yango forme ya kopo azomela yango na apeti nyonso mai oyo ekoki kopesa bamaladi ya ndenge na ndenge. Tosalaka chasse donc soki neti ya nga moko nalati tosi neti na butu nazosala chasse na ngati nakena kutana nyama na bongi soki neti ya moi tozana bato ebele na baminduki ngai ni mona kolisaka mbwa après ti bambwa soki bavoile moni nyama nde tukanga baantilope bakimboko bamboloko basimbiriki bo banyama mabe oyo ezalaki banyama mabe lokola neti kota banyoko neti banguma wana nguma koma deja nyama toliaka ye to babe ezalaka te mais awa neti banyama oyo ezalaki ya makasi ya mabe eza te. En tout cas, lelo na Kinshasa, kolia bio ekoma kute net village Kimbweti oyo eza na Congo central. Kasi gouvernement inkipa kara silence baba or ba chasseur oyo baza batu moko ya koencourager tangu bazosala ba chasse oyo nde esika batu bakoki koliaka banyama zamba basimbiliki bamboloko pe biloko mususu. Awa tozali ko interpeller kaka gouvernement congolais makambu ya malonga ya kosala nde yango oyo koencourager ba chasseur et anormal. Ekei bokanisi esili tete jaje esila bongo seka moke. Action. Je fais la prière. Merci papa, talanga mo anu na liboso na yo. Mutu na ko tala aza piercer na ngai. Papa yo lobi to pa bola bat auto lingaka. Nyaka ko tala ye na somela kebashi. Des fois so zangelo ko lia benga passer ni bon position. Na tini mo eloko na réseaux sociaux. Papa ndenge na osula na moi si oyo. Papa na yebi ki aza moi sa vie na nga. Pour déjà la putain na musala nzamba bisanga moi sa vie na yo azala ser na yo azala pembe azala taille belé azali ba choix na yo papa na yebi moi so za pembe na nga ala mobali ndi atuli makasi ana problème a bolingo dès na osolola na ye papa na yebi ki olinga nga la facilité na kombo na éternel Dieu amen amen ça te bien Voilà quel boule mag, il y a le Sili. L'ici ma caisse a fait anniversaire na mokolo le loto souhaito que du bien que du bonheur on est allé cadeau signé j'en suis moi ka. Je dédie cette grande édition à monsieur Eder Numbi, Numbiski clin d'œil à toi et à toute la famille Numbi. Je vous aime beaucoup mesdames et messieurs. Au revoir.